Mama, na aider yo, nakitisa yo mapa, mapa oyo. Oh, mapa. Mbote mama. Mbote papa. Asimbisa buku ya lupangu mpo bakunda. Abakisa mbongo bakunda mama. Abakisa mbongo bakunda mama. Donc sikoyo ndenge acte oyo tosala wana epermettre ye afuta ndambo atikalaki nango 40 mpo arécupere buka. Soki kozongela oteka, olingi kaka liboso ya lupangu to bachange, baluka place mosusu akata na kati ya wenze. Te, solo nga place nateki nanga te na wenze ya bitala. Ah, na wenze ya bitabe, donc balukelo place na kati ya Mais nayebisi ye mobolaki akwei, esala ye mwa mpasi. Mais bon, après na comprendre eza teke mbongo ozwaki yango mpona osala ambiance, oza teke ozwaki mbongo mpona osala yango eloko moko boye. Eza moko honore ya yo mama akufaki, mwa moke ozali na yango, osali na ndenge okokaki. Donc tomi koréfléchir eloni tokosala 10 000, 50, natikali kwa 80 000 mpona orécupere buku ya lupango. Ok, moli oyo napesi yo wana, wana eza ya yo ya kolia, ya okipe oyo mpona orécupere buku ya lupango. 80 000 wana ngamona okipango. Merci. Otela mpona orécupere buku ya lupango. Merci. Travailler, prenez de la peine. C'est le fort qui m'appelle moi. Nabeta libanga porte na. Napalaka bibi. Plusieurs demandes ya lolenge nini ya koparticipe mpona kosunga bandeko na biso na mboka Congo Mokili. Na équipe na ye balance cagnotte "Ensemble aidons nos familles". Na se ya bavideo nyonso ya Congo Mokili, okomona lien na barre ya description. Oklike na lien wana, ekobimisela yo page oyo ya cagnotte, place ya "Je soutiens". Osungi bandeko na yo. Ensemble aidons nos familles. Mama, na aider yo, nakitisa yo mapa, mapa oyo. Oh, mapa. Mbote mama. Mbote papa. Kombo no nani mama? Kombo na ngai oyo eyebana Mobola. Mobola. Oyo eyebana okotana ata papa ata koko na ngai na. Oza na bana boni? Bana mine. Ofanda wapi? Na Masina. Na Masina. Na baba na Makola. Wow, olongwaka na mapa oyo na mutu ti awa na ville ozoteka? Te, tozwaka awa na wenze Kimbwa. Ok, moyaka koto boye nde na makolo? Te, totambolaka makolo bongo. Soki otambolaka mapa mosusu, omoni ngai na makolo. Boye donc eza un mapa oyo nyonso ndenge azotambola journée mobimba boye, eza à peu près 1 dollar. Voilà. Ah bon, sikoyo bénéfice ozwaka ezalaka ya combien? Te, bafi bafutaka biso na sanza na sanza. Soki ozala baniongo te, bakofuta mbala mosusu 20 000, mbala mosusu 30 000, ndenge ozokosa commande. 20 000. Donc 20 000 on la paye ndenge atambola boye na sanza, na suka mwa. Bafuti biso. Na suka mwa. Soki oza na niongo te, bafuti biso. Soki niongo ezali, bakati mpona baoyo kotikali, bapesi yo. Donc on la paye 5 dollars. Allô? Allô, Kaposki? Oui, bonjour Anelka. Ouais. Oza déjà na maman? Maman Mobola. Ouais. Nous sommes sur Victoire. Ok. Bon, nga naza na Ordezo awa. Tuna Maison de la Bible na Victoire. Ok, Maison de la Bible, namoni. Mama yaka. Parce que toza mosika te, référence à bien esika nafandaka. Donc eza Maison de la Bible. Ouais, otuni avenue Dibaya. Ouais, eza juste sur croisement avenue Kasavubu na Dibaya. Ouais, na Matonge, mopanzi Matonge, numéro 8A. Voilà, nazala na so okomi wana kaka, otuni sécurité, omona sécurité bala souvent 3 ou 4 na se mpona kosécuriser biso bato bautaka bavoyage te, bato bavalaka. Ouais, okuta sécurité ezalaka wana, balaka 3 ou 4 personnes wana. Otuni bango ozoluka Nelka, naza na restaurant, nazela bino tolia ensemble. Ok, c'est bon, à tout à l'heure. Chef, bonjour. Awa, excusez, oyo avenue Dibaya. 95. Awa, longolela awa. Longola awa. Bonjour madame. Bonjour papa. Ozoluka Oredezo. Oredezo, namoni déjà awa papa. Ah. Inspection de geste barrière. Bobola. Okotisi lipupa na kati ya saki bobola. Soki ekatani esali nzela mpona pardon te kosenga ngai ekomana na soni te mama. Merci. Yaka tokota. Reception eza mpe bandeko bazali. Bonjour. Mbote papa. Tozoluka Anelka. Oui, azali aza loge kote oyo mais aza na restaurant premier niveau na gauche. Premier niveau na gauche. Ok. Bobola mata. Mama Bobola. Yambanga ko mama. Nasepeli komona yo. Yaka kofanda mama. Ofanda na yo, ofanda na wana mama. To boni mama, ça va? T'as presque tu t'assois là-bas comme ça. Ah, nayambi yo te. Vas-y, tu t'assois là au moins. Boni mama, ça va? Ça va papa eza te? Ah. Ok. Oh, lipapa. Lipapa esali nini? Lipapa esoboka ekatalaki na nzoto. Mama Bola. Papa. Yo nasepelaka parce que ozala tout le temps na esengo. Merci papa. C'est bien, faut malgré ba problème na biso, faut toujours esengo ezalaka. Merci papa, mwana ya longtemps nga na vie. Kaka mpe amoni nga kuna asala mapalata koti kitoko mpe namemena mapanga bi te so tokoti wana eti batuni nga mama yo ozala nga mpe nzala na nkasa bosika kasi te kasi mbongo kaka te nayebisa papa te yango bino olobaka verité te mpo nini ngai naza yango na koloba masanga ya mwindu oyo mpe ngai koka koka ya mwindu wana. Koka ya mwindu wana koka. Mama ya masanga mwindu. Ale siko papa te mwana mwasi alokota ngai. Lelo akoyoka na yo. Akoyoka mpenza makambo nyonso mais aza ndenge aza na aza mpe na mosala ifo asala. Komema ye na masolo ya kala te, nomemaka na kokataka mokuse. Osolola na ye, okoexplike ye oboyaki mpona nini kasi yo ngai na tene nini na ye se nzela. Mama Mobola. Mobola Mobola da fo fo koma mama esengo. Merci papa. Mais balingi ko akoma mama esengo. Balingi akoma mama esengo. Azokwea kaka kokwea. Nakwea wana nakweyaki mama akufaki yango wana. Mama akufi mbongo bamema moto na morgue bibembe esa na morgue poso mibale. Mbongo na banda kotekela bazwi basefere bakende obumbeli bakende obumbeli babanda kosenga nga mbongo 10 000 10 000 bon nga bi oyo naza nango te naza na kaka na 20 000 baboyi nabakiseli bango 5 000 bakei kobomba ebembe na morgue. Soki mbongo natekelaka mbongo natekelaka nduku mibali bafutaka bango te bapia bango mbongo ndambo. Nga moko mpe nakei kosimbisa tata ya moloba toyebani nasimbisi buku ya lopango nga simba buku ya lopango oyo soki tozwi ndambo ya mbongo bongo nafutaka ndambo. Pare nabengaka mama nabengi pare mwana alibio pale ezoleka nango te ali mbongo bakodi ye moto asombelanga saki ya madesu saki ya loso saki ya pre ya matongono nayeba hai asombeli nga mpe na mesa. Donc, il y a une chose faut oyeba quand même, bato mosusu peut-être bakotala biso bacomprendre. Faut expliquer ata parce que tozalaka mingi na mama. Ye moto akoyeba mingi bien ya koexplike biso, parce que mama Mobola oyo tolingi soki babenga ye mama Mobola, akoma mama na esengo, mama esengo. Merci papa. Tosalaka quelque chose mpona mama nde c'était prévu fait tosala parce que osombaka nani mpona mama bandoteka? Sac ya madesu, sac ya madesu, sac ya loso, filet ya matungulu, filet ya ail, bidon ya huile, ya mafuta mbila mpe ya zwaka. En fait, il fallait mpe kosalela ye mesa pour que na ba bassin ndenge bapesaki bango na nani kuna po batiaka yesu abanda. Donc namoni tolia na biso quand même dans ozela bino mpona toluka tolia. Toluka tolia mama Mobola. Tolisi Mobola te. Ouais, voilà, biloko yango ya kolia, tolia na biso. Bon appétit maman. Merci papa. Ka parce que surtout cerveau maman amoni ba makayabu na olia na fourchette to na maboko? Katika kidumba kati soka kutu moko. Olia makemba to makemba? Makemba. Tiaka mokumba mbele nsubele te. Oboli moke po olei na ndako. Aliaki kaka esili, tika wana ekoki. Yo. Ma toto otambola nzela na bapotopoto na bapoussière, pakola. Je peux en profiter moi aussi quand même. Yeah. Voilà, c'est bon. Opakoli bien? Yango etalakakoli bien. Sikoyo oki osimba biloko na maboko. Merci. Bongo papa nani? Oui. Balembele babete. Kolia. To na bango eza. Merci. Lia mama, lia mama. Bon appétit. Merci papa. Olingai normalement tozokelaka mosala ngono ndo osala te madesu, loso, mwa bila mike mike ndo oteka, mais est ce que libanda lopango mpe clientèle ezalaki bien? Ezalaki bien, ezalaki libanda sasa mesa monene boye. Mais sasa mesa parce que mesa monene. En fait, ntango oloba clientèle, ye acomprendre clientèle te. Boclient linga eza nini? Bato banda kosomba biloko ebele, banda koya kosomba mpe biloko. Baclient na oyo ebele. Babanda osomba esika ekomi ndambo, makambo ekoyi na banda oteka ndambo ndambo, ndambo mosusu oteki te demi to. Donc clientèle ezalaki nango quoi? Donc clientèle ezalaki, bato babanda oya osomba, bayaki komesana nango ndambu ndambu, donc malembe malembe quoi. Ok, donc soki ozonga, kozonga kaka libanda wana to faut bachanger place? Qu'est-ce que tu en penses? Bakosala nini mpona ye? Papa azoloba boye, soki kozongela oteka, olingi kaka liboso ya lopango to bachange, baluka place mosusu akata na kati ya wenze? Te, soki nga mpasi natengenaka te na wenze ya bitala. Ah, na wenze ya bitabe normal kelo place na kati ya. Parce akoka wenze yango, okoka na wenze? Wenze biso eza mosika te, toza pembeni. À partir epa na bango, kolongwa na ndako ti wenza bitabe, donc c'est à quelques pas kaka komi. Donc en gros baza mosika na wenze yango te en fait? Te, baza mosika vraiment te. Mosika te, yango tosala te. 45 minutes so otamboli bien, okomi. C'est pas trop 45 minutes mpona ye, non? 45 na makolo to na voiture wana? Bon, makolo. Mokolo nga kokomata moto te, banda nayebisa te, namati moto kaka lelo, akoka nanga moto te, pardon, etombolaka na soni te. Ngam na matio moto. En fait, ntango nayebeteli ye lisolo toyaki, azalaki na mposa à tout prix akota ya nord. Kutana ye. Nde yango lelo naki kozwa ye ntina ndako. Elle ne savait même pas que j'allais venir. J'ai appelé le numéro et bando lekate na keti na ndako, nazwi ye na bito okende okutana na papa. Ok. Bon, c'est quand même bien kokutana en face, kokosolola mama. Toyoki quand même. Merci. Mosola mpe na papa Ado. Merci. Nga lelo quand même nasala mwa ya moke oyo nakosala. Merci. Mais après le reste esenga tokutana, nasololi na Ado, faut nabenga ye tout à l'heure. Tomeka mpo oyeba eloko tokosala lisusu. C'est vrai, to nabengaki, azalaki mpe mwa dessus ke parce que bato mingi oyo toyede ede lelo, tomona bango nyonso presque baréussir. Bakomi komi komi mwa bato esali biso mpe mwa bien d'un côté. Nde koto na ngai nakuwa moto banda kala akufaka te, akufa bato bando kote ngai na prince ye aye kokufa mpona epesa nga kanda, topesa panzo ebele. C'est pas grave, eza kopasi. Nzambe moto ayeba nini asala, Nzambe mo ayeba nini asala. So mama akufi, akufi déjà, epesa nango kanda te, mais tokoluka kaka koyeba eloko tokosala mpona yo. Tokoraisonner, en tout cas tokoraisonner eloko tokosala. C'est vrai, ouais. Alors ton abengi, ton expliqué, azali mpe mwa déçu par rapport bato mosusu baréussir réussir, mais ton ayebisi ye mobolaki akwei, esala ye mwa mpasi. Mais bon, après na comprendre, eza teke mbongo ozwaki yango mpona osala ambiance, oza teke ozwaki mbongo mpona osala yango eloko moko boye. Eza nga kohonorer ya yo mama akufaki, mwa moke ozali nango, osali na ndenge okokaki. Donc tomi koréfléchir eloni tokosala. Et puis normalement amonaka mwa oyo moke naza nango awa, yango na kopesa yo quand même. Non, mbongo nalingaka te emonana na caméra, oyo moke yango otiano na saki comme ça, et puis comme ça oprofite mpo somba lipapa ya yo. Nolokola kaka awa. Tia mbongo na saki, olinga te. Oyo eza oyo napesi yo, eza juste mpona permettre yo okoka même kolia bajour oyo, bajour oyo. Merci papa. Bajour oyo nyonso epermettre yo lia, okipe mpe bana na ndako. Donc 20 000 nakopesa tata na po toyokana so bakabinga mbongo, ifuna fote mbongo. Papa na 20 000. Mbongo wana oyo ebuki lupango kolo kabiringa boye na sondo te boye. Kota mbongo na ngai, ninga mbongo na TV te, mbongo na mbongo. Mbongo ma te simbali zipa pade nazana sowile buke lupango Nzambe tata awa oyo 10 000 hein. Te, eza tosala boye: okotisi mbongo na sac, okote tranquillement na ndako. Nakonte kaka na ndako. Zela. Ndenge omona 20 000 napesi. Ngai na koexpliquer yo ndenge papa apesi, apesi boye: 10 10 000 10 000, ozokonte, 10 000 10 000 10 000 10 000 10 000 10 000, ocomprendre? Kuna sikoyo okokende okolongola. Soki eza boye, soki nkolo tata nopesa boye mpana diminuer nio, nopesa boye, nopesa boye mpana diminuer nio. Po diminuer nio ebele boye. Nazobukela lupango pata, nazolala te koko. Tata nakwe mokolo asotanga na tambola masina mbembe, bazwanga buke lopango te, ye azwi, aza motu ka moto mobala bo apesa eloko. Donc si je comprends bien, bazwi buku ya lupango likolo ya Asimbisa buku ya lupangu mpo bakunda. Mama, abakisa mbongo, akunda mama. Abakisa mbongo, bakunda mama. Donc sikoyo ndenge acte oyo tosala wana epermettre ye afuta ndambo atikalaki nango, 40, mpo arécupérer buka. Eza lupangu na bango ya famille, donc papa na bango moto atikela bango. Te, papa te, wana ngai nasinza lupango yanga moko, namemaka mobali atikela. Oyo memanga na se kuna wana ebukana boye, osimbisa ye nde buka lupangu wana. Ifuna peseki. Donc tosala oyo ozwi, oyo eza mpo na yo, oyo abuka lupango wana, nga mona okipango. Okipa yango. Merci. Mbongo otikali kaka do tobi 10 000 10 000 10 000 10 000. Ebwita 10 000 10 000. 10 000 10 000 50, mais c'est quoi, 80 000 mpona orécupérer buka lupango. Ok, moni oyo napesi yo wana, wana eza ya yo ya kolia, ya okipe oyo mpona orécupérer buka lupango. 80 000 wana, nga mona okipango. Merci. Otela mpona orécupérer buka lupango. Merci. Comme ça lia na yo comme ça bongo to. En tout cas, avant nazonga, na osala effort naloba nafutela yo buka lupango, mais oyo napesi yo wana eza mpona yo. Merci papa. Abakisa. Te, te, merci. Abesi naleki na ndako ava bima, donc Osepeli okutana na papa? Nasepeli makasi. Ozwi makasi. Azwi wana, kende oyo nasala, nalelaka mikolo na ndako te, namoni boye alingi nakende kopesa ndambo tata wana, nadimine nyungu. Te, kodimine nyongo te, nyongo wana nga mona kofuta nyonso etikali. Merci papa. Na presque oleka bafuta nyongo wana nyonso etikali. Donc olakisaka papa ngo nasola na ye. Nga normalement nazonga kala te, mais avant nazonga, nasala effort nasisa nafutelo nyongo. Merci papa. Mais ya tour en tout cas koyokisa biso motema mpasi te ke okwea lisusu. Nokwea te. Parce que oyebi quand même oza première fois te. Ya liboso ezalaki, ya mibale ezalaki, troisième fois en tout cas esimba soki te. Esimba soki te. Omwana wana nde nazokosa. Do ya tour oyo mpena na mposa nayoka makambo ya bien mpo na yo. Nakosolanga papa ya do, nango kosolanga bandeko oyo tomi koyebi eloko nini tokosala mpona parce que ntango okoma fo okokutana papa wana. Oui, justement, je vais m'en occuper comme ça. 80 000 en dollars, ça fait combien à peu près? 80 000, donc toi, en gros, petit, donc sûrement, tout ça qui n'a 20 dollars. 20 dollars, ils ont 20 dollars. Ouais. 80 000, ouais. 40 dollars. 40 dollars. 40, 40, 40, 40. Oui, 40 dollars. Donc 10 dollars égale à 20 000 francs. Donc quoi, 20, quoi 40 dollars, bah, quoi, le pas. Te, ye moko asimbisi parce que il y avait une urgence. Ok. Donc on réclame alors au plus vite possible. Comme ça, maman, azwe esengo na ye. Merci.